Voilà, fidèle internaute, réel plaisir de nous retrouver encore aujourd'hui à travers ce gros magazine QX et à travers notre site EHP Media. EHP Media. EHP Media, ça signifie Edo Amani Production. Edo Amani, le patron, le propriétaire de cette entreprise. Ce monsieur Edo Amani, motema, maman Geneviève, maman possible, maman sociale, maman ya bana ebele, vraiment. Merci beaucoup, fidèle internaute. Je suis vraiment très heureux, très flatté même de savoir nombreux devant vos postes pour suivre cette émission. Et alors, fidèle internaute, l'intérêt que vous accordez à cette émission nous oblige à répondre à vos attentes tant que se peut. Et à la présentation de ce gros magazine, c'est toujours moi, votre humble serviteur, Marchevêque Mehdi, autrement dit, Dizamach. J'étais, je suis et je resterai toujours Dizamach pour nga na EHP Media. Merci beaucoup. Je remercie aussi Gloire Ngindou, les trépieds numériques, les caméramans le plus expérimenté de l'Afrique centrale s'engage que moi, Marchevêque Mehdi Dizamach. Merci beaucoup, fidèle internaute. Nabi que vous en nombreux, nombreux, nombreux. Et la émission au parce que hier et raté. Vraiment, pour la émission na biso oyo bolanda bien. Invité na ngai lelo nayamba yamba nayambaki mpe trop, nalinga koyamba ye mingi parce que soki esengi aloba, ye alobaka. Soki esengi apanza mpena mwa masolo ndenge ezalaka ba, parce que ebele ya bato oyo kaka ozoloba, opesi ye micro, azokoloba su te, mais ye alobaka. C'est bien bien Blanchard Mosaka de Wenge BCBG de Papa Chéri, la voix autorisée de Papa Chéri mpe ya BCBG. Mbote, papa. Mbote, ndeko nanga Marchevêque. Omoni, ozwai ngai ya libanda ntango bino tozonga, naloba mwa dimi na rapide, nazonga mpo na ndako ezwa déjà code. Le futur marié nayaki na feti nete na Paris, Nesha Pindi, plein de grâce, abalaki déjà, azwaki fiancé na ye, abali. Puis asalenga mwa geste. Blanchard Kabanga asalaki mwa geste, premier citoyen ya Lyon. Françoise Nyombo kano na momi na Belgique mpe asalaki mwa geste. Ntango okende zwa mwa trois code yoyi na nga awa, tosala boulot choya te, tozongi pale oshenga, tosala mwa pale na Maison Blanche ndenge ezalaka. Problème te, napesi mpe EHPD, EHP Media mbote. Edo, Edo Amani, molongani ya mama possible. Geneviève Amani. Ah, mama Geneviève, mama Geneviève, mama Geneviève Amani, napesi bambote. Napesi mpe papa chéri Binada Malom Kemilo Dankoko, leader afungola biso baspace article ya frère nzela, tosala boulot po ya kontaka na biso ba 18 ya fidélité. Ayebi ke erreur kozala mpenza pas tellement, parce que tout homme est faillible, tout homme asalaka kaka effort atteindre perfection. Nul n'est parfait, mais tolobaka mwa bien ebele ke mabe. Merci beaucoup, merci vraiment. Toujours, napesi bato nyonso mbote balanda biso. Nakala mwa respect wana na bainternaute nyonso balandaka biso. Surtout nayebi ke yo mpe opesaka bango mingi conseil na ndenge ya lisese. Nalingi mwa conseil moko boye kopesa, message nini okoki kopesa na bainternaute nyonso balanda biso sikoyo avant ke tobanda? Nazobana bango kaka ke bana kotonga toilette na lopango bavoisin ebendaka baproblème ebele, ezalaka ebandela conflit, eh? O nani abwakaki mai te, o nani asali toilette ya monene bongo, o nani asokolaki toilette te. Donc songo otonga toilette, tant mieux, otonga ngo chez bino. Engai olobaki makambo mosusu ya bato bolaka nango bakara, okipeka mambo ya vie na yo, ozala baproblème moins na vie. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci. Nalingaki mingi na masese oyo parce que Songo tonga toilette, Marchevêque, chez bino. Kotonga toilette na lopango kangama na bino te. Eza misi. Na mama balandi yo, Marchevêque, oyo kobwaki mai te. Ok, deux fois tozo remarqué soko koti faut sosumba, osala nzongo inene kua ono olebele, tika olebele, so olebele mto obebisa toilette ndenge bakaka, faut tonga toilette chez bino. Nakati elo mo boye namona. Olobaki basosie esimbaka nango te. Ngai na tosangisa bord, topaye paye monte, ngai na paye pave, esimbaka kaka te. Tosangisa boutique, esimbaka, sosie esimbaka te. Tosalaka affaire ya yo moko. Tambola na Kinshasa, oluka ndako ya kofutela, omona makambo na omona elo, omona ndako moko, lupango mo bateka, toilette etikali mpe bavoisin, douche etikali mpe bavoisin, basala ekonzo no nasokola mona na po place batiango ezali. Ya solo, omona? Ya solo, namona yango. Omoni nga nabaki na proverbe ndo Marchevêque avivant. Sikoyo soko osalaki lolendo na toilette koto bape basala lolendo na siko raisonneki toka na deux sortes ya toilette yaka pulupulu na diarrhée. Diarrhée bakomaka nango na ndako, okokanga yango, okotya mpe soyi na motolo, ekotosa soyi, okotya likala na litoi, etosaka diarrhée. Mais pulupulu yaka mpe ezweli yo mpa bokosilana. Sikoyo ezwaka mingi bazandu, ezwaka bisika mosambwisa bato comme nango nasambwisa, ekozwa mpa babokilo. Ngai betanga na njili nangi naotika larme okala ata tobanda wenge yaki diarrhée te, pulupulu. Sikoyo nakoti mpa lupango mo nasenga mposa nasuba mpo na profite kaka nasala mpe toilette kala ba 2000. Sikoyo lupango to nakoti Bakabule mpenaki toilette eza na coin na douche mpe na coin na nake namoni douche ya toilette, donc nakomotoka. Sikoyo bakati baboli ngai, babeti ngai te, mais nayaki mwa presse na ntina nakenda bastade soki ya Njili wana. Donc toilette na pulupulu eza différent. Pulupulu, soki tomeki gaz, nosali toilette, komeka kutu sala gaz te mpo osala toilette. Pulupulu na diarrhée ya différent. Donc tonga toilette chez bino. Merci beaucoup. Tonga toilette chez bino wana, conseil bapesi yo vraiment eza bien makasi. Nayebi ke batuni ngai epai ya Jeka Kabala, la principauté yaka na Londres, abimela alingaka Blanchard Mosaka mingi, alingaka kolata kaka mingi, aka sapeur to aka sapeur te? Te, ngai nasala baconcours ya basapa bisika ebele ebele. Tana okola na gagna gagna gagna. Nzambe asalanga mwa bel homme, grâce na ye, ye moko apesanga mpe ta ya bien, mpo sape eza couleur, harmonie, yango nde clé ya sape. Sape eza nango griffe te, eza nango chachi. Moni chachi alindalala, nakei nango ntina na mokase, nayebi te limbati na nga noir, mais ya Prada, mona mwa bibende. Donc zwanga mwa bien, vraiment poto balingaka boye. Zwanga mwa vraiment nake no na bachachi na mwa limbati na nga Prada ebende, omona dindalala ayesu na chali. Donc nalati deux couleurs na noir, jaune matonge. Donc nake loin te. Sape eza couleur, sape eza harmonie, sape esalaka motu bien. Atoza piaka, bamonaka neti wana lar. Parle na tuna. Esala mpe leader na biso bia bananga blanche. Soki motu moko ayenga asala ko atake déjà, yo so okangaka ye déjà. Donc esalaka mwa vrai. Sikoyo bagrâce eza trop te na moto akenda mikili te, alataka makasi boye neti nga mpo na grâce ya bana poto tu bapesalaka nga bongo mpo na papa chéri. So nasalaki pa papa chéri te, me nazwa yango te. Donc nakumisaka nanu Nkolo, nakumisi papa chéri, nakumisi bana poto. Bosalaka effort na neti bilamba tuna nalati oyo. Blanchard Rapanga atindela ngai chemise oyo ya chachi, mocassin eza ya Blaise Fashion, ya chef d'entreprise, limbati ya Prado eza ya Magloire Mpanda. Ozo comprendre? Ceinture na ti ya chachi ezali ceinture na nga ya ceinture na ngo ya chachi eza na palais. Moto atindaki yango, Nesha Pindi, plein de grâce. Ozomonga soki otindi eloko, nabengaka nzoto na ngai lokwa maneka vide, fo bolatisaki bino moko. Donc maneka vide na société, chemise na kolata nini, aza maneka vide. Natuna sikoyo boye, nayebi te ntango bamaforme yango naloba sikoyo neti so nake neti na bamusicien bino nyonso bona monde ya musique. Sikoyo lelo oyo tokoloba koyeba kolata eza, il faut kozala na mbongo ebele epa bamusicien, il faut kozala na mbongo ebele ou bien eza vraiment nini koyeba kolata? Po oyeba kolata, olotaka bien ne bapapa oyo batondaki komona, esengaka fo mbongo ebele ou bien nini? Te, bato ebele, bamise mpe ebele, bana bambongo ebele bayebi mpe kaka kolata te. Trop de kato, trop de chine, bakoka mpe kaka kolata te. Koyeba kolata eza na koyeba moko mpe. Koyeba kolata eza na motu aza na matière ya forme mpe kolinga elamba. Et puis faut ozala modéliste, ozala styliste, otala elamba ekobala na oyo oza danger na mariage ya bacouleur clé. Kolataka mpo na griffe te, okolata na baventure. Mona eloko eza nango ntina te, molati mpo kaka motu fo olakisa motu kingo te. Nga afongoli motu kingo te, me moto amonaki na chachi et puis ya elengi. Donc koyeba kolata, fo yeba nano kolata. Soki oza kuna mbongo, lisusu chance nango. Omoni bapapa chéri ayebi na kolata depuis la nuit, la nuit de temps. So otali clip na bango Mololo. Bato bazoboya mambo, bato baoboya papa papa. So otali clip na bango Mololo, ça ba 98, 97, clip ya Mololo, mpo ete abeta deja baaigle na nsima mokongo ya veste. Sira Jojo Amani, j'espère maintenant René. Donc yango déjà mobimba nango ake na docteur Martins na se président Tone, limbati ya lino, ya lino de Pepito, jaquette akui ya chachi ane wana déjà mo baki déjà. Bato baki balingaki deya kolata, baki déjà na goût ya kolata. Soki bazwi mbongo, esili. Eza lokola motu moko oza na souci ya liloba Nzambe, bongo Nzambe apesi so onction nde. Bon, baza soki biso tozwi laro, bongo bana nango te, tozolata mpe na ba lokola toyebi neti nga naza na mwa mbula ebele na mwa bilamba na mesana nango, nayebi yango. Loko okotaka na pale no, nakolata koleka moto na bilamba ebele mingi. Bana bilamba mpe ta me bayebi nango kolata te, balataka ta soki na griffe. Amona amoni bord moko boye, aprofite alata yango, mais azolataka mpo na griffe. Merci beaucoup, merci beaucoup. Nana Kende, même toujours tolobi moi parce que notre na mbaki pe parce que moko boye. Na tout le monde question oh, par rapport ya artiste Papa Wemba ndinga kenda, soki ekoki kozala na artiste moko pe na Congo oyo akoki ko remplacer Papa Wemba. Babaki bamonaka te na banda cité, na cité plusieurs artistes bayebi singa. Parmi oyo na citaki po tozala na lokwa pe tozala na yo président na yo, na cité président na yo. Bango balobi papa cher azolata ne bien, mais erreur azolata mingi greffe moko. Nayebi te soki oza na réaction propos na yango. Bafréquentaki trop te. Songo odinda na fleuve, fokende na fleuve. Songo odinda na ebale to bafokende na ebale. Bafréquentaki trop te. Batala bafoto ni bolobela plus loyici kaka. Batala bafoto ni mingi ya Facebook, nouvelle collection ya Dolce Gabbana o papa bakufa nango, ezalaki ya 2013. Eza collection ya Dolce Gabbana ya cher, c'est coûté, mais ya 2013. Papa chéri abeti dem collection 2015, 2015 na fin na début ya 2016, 2015, 2016. Moto alati yango, papa chéri, okomona alati tina basac nango. Alataka tous les griffes, abetaka baisemi yake. Biso tozalaka na alataka isemi yake, alataka Yoshi, alataka tout, mais loboko ya mama papa chéri, papa baloba yango, tolata na biso, mais loboko ya mama, ye nde bakumisi wana, ye nde modèle ya président na ngai. Ye mpe alobanga tokolata tout, mais loboko ya mama, eloko eleki yango eza te. Tobaka Japon, Yoshi eza nini? Bajaponais te, isemi yake bajaponais. Alors donc il faut loboko ya mama ezanga te. Loboko ya mama nde eza ya matia. Yoshi atekaka complet elamba ti moi soki otuni bato ebele mpe banduliste ebele mosusu basambuyaka. Yoshi atekaka te veste na complet Yoshi, étalage batya complet Yoshi, admettons 6000 balles. Non, Yoshi atekaka limbati pa mosusu, veste pa mosusu, même meloko omona bina veste. Tuna Cyril kina, tuna bato balingaka Yoshi, bakobetela yo. Omona bina patana pamba 3400, veste 4300. Tekaka bonso. Papa sheka komona ba 45e page, banda banda mama ba 45e page, donc kangiselaka mo ba 8000, 8000, 8000. So azolata vo combien de mapangu, vo combien de kotinda bato na bapoto, vo combien de barentrée scolaire ya bato. Donc alingi elamba asi azwi oyo bazwaka bamapango eza nango, malgré l'abondance de bien ne nuit pas. Mais si azwi trop, mais ayebi forme na ndenge ya moke te kotelemila. Ata ye moko vie bokulu atelemilaka mpena yama moto ndenge papa chéri atelemi yango teke yango na yango, yango na yango, yango na yango, yango na yango, tolobisa bato. Mais yango peut-être ça défaut. Bon, tokende. Écoutez, s'écoutez, ezali osomba lipango na Gombe, osomaka mapango na Gombe, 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 Gombe. Soki bato bakinga bwana bakisenso balobaka na yo ke yono te, mais yo ndenge nini kaka Gombe, Gombe? Ok, Merci beaucoup. Mapango ya cher ezalaka. Merci beaucoup, Blanchard Mosaka. Lelo oyo tokota tout droit bi na limna na directement na sur soleil, parce que émission moko tout ça dernièrement awa, bato balobi trop, bato balobi trop, ba répondre trop, ba commentaire trop. Beaucoup plus toloba biso totunaka. Soki esengi totuna, tokotuna, tokobanga te. Lokola toki mpe invité, totuna te, tokotuna. D'abord un likambo nanu ya Zakoko, natunaki yango, bayike no Zakoko aza na suspension te. Nga nazaki aza na suspension durée indéterminée oyo alobaki aza nango. Namemi yango epa na yo, olobi aza na suspension te, azoyaka nde répétition te. Mais lelo oyo ezo barimi ase bimi, Zakoko aza so na BCBG te. Juste tant toza na voix autorisée ya BCBG, tolingi toyeba c'est vrai ou faux: Zakoko aza na BCBG ou aza na BCBG te? Aza na suspension ou aza na suspension te? Eza nini juste? Rumeur mpa biso tobenga yango garçon de la rue. Garçon de la rue aza na façon na kopenser, aza na façon na kolobela. Ye baloba, balobaki, omo balobaki, amonanaka te. Même elili aleki na courage, amonana. So ovandi elili no, avandi elili ya respect. Nga azali na Zakoko, pardon na kati te, nga azali na Zakoko, alobi aza na suspension durée indéterminée. Na ye pa na yo olobi aza na suspension te. Nazoya nabi elili aka na respect. Elili aleki balobaki. Elili ya motu, so ovandi, avandi, otelemi, atelemi, olali, alali. Elili maki bakangaki na loboko te, atia bakotia mpe eloko na poche te. Mais balobaki aboma mabala, asala makambo ebele. Nga bengaki garçon de la rue, tomeka kaka korépondre. Faut torépondre te, mais rumeur tomeka korépondre. Na mikolo bai nanga, Sakoko alongwaki, azwi suspension déterminée. Oya kotalanga na pale sur place avant émission, nazwaki numéro na composé, nabengi vie kisi na miso no, natie main libre, natuni vie kisi: Sakoko aza na suspension déterminée? Mpo nga asala émission, abi aza na nga nakomaka papier suspension motu, napesi ye suspension te. Nayebisaki yo, musicien soki alinga alongwa, aza lokola mwasi. Soki azoboya yo, omona osala texto, azongisa te, okobenga yamba te, akomokosela. Natekaki palette na toilette, appareil na toilette, na douche, ngai azalaki na chambre, natekaki na salon, ngai azalaki na cuisine, nazoki ko entrecoupé ndenge mwasi aboyaka boyaka biso. Soki mpe aza nko, akomoluka place oyo alaka, aleka na mobali mosusu mpo babetela yo. Nde bamise balongwaka bango. Tumina naloba alongwe, nalongwe nango kese balongwaka. O akosili kombo mo makambo, aluki français mo balakisi, atelemeli yango, balongwaka ndenge wana ya mondongo. Avandi 18 ans, nayebi bango na prophète. Basoki ngo obokola nyama, yeba biloko aliaka eya te. Obokola lion, opesaki pondu. Mikolo obokola ta basoki opesaka bani mokuwa te. Donc soki obokola nyama, yebi eloko aliaka, nayebi eloko bamise baliaka. Mise soki si akomi na bule ya album na ye, ata bolobi na ye toza mike oyo ke osala plus de 6 chansons, kutenga na orépété nga moko ate osala plus de 6 chansons, plus de 20 chansons bombano. Ozalaka moko papa sheka bana mosaka, tia nzembo olongoli moko. Nga ondingo na tia nzembo na ngai na basoki eza esu eme te, ekozala te etenda ye mpo na makambo asala nga etikala na motu. Nayebisa président na nga so mokolo bana nga tia nzembo. No répondre biso te. Nazoya, donc ekozala wana soki te etenda te, ezala esu eme. Moko président na nga asenganga na tia nzembo. Po bato nayebi tete mpa na ye, nazwi mingi mpa te, nakani na papa chéri so nangi nanga électricien nde nazalaki te, soki nazwa yango anga apesa ngango te. Donc bref, Sakoko akomi, nazwaki fuite, azosala album na ye ndenge ayokeli pa bato po toza mondango, asala album na ye ebandi lelo te. Bakendaka nzela mo mpe na cellulaire na pauvre mpe ya son âme, bakendaka nzela moko. Naleka na bémission na bino tu, nasengaka baya baya bango de Selem azwa courage ya kobenganga, me abengaka nga te. Selem azwa courage au moins ya kobenganga, me abengaka nga te. Donc Sakoko na mission wana batindelaki nga, alobi kayaki ebembe ya ayaki ebembe ya tokanga son. Nayebi ke aosala album na ye, akosila suspension détermine makambo okesi eza nango ya papa chéri. Toza na train, soki arene ekoki, zwa courage yango mona te. Ebele bato misa bongo mona bayuma nga soki nakozala soki te na papa chéri, nakoloba ngo mpena na télévision nga bino. En tout cas, avec beaucoup de respect, nasali année tel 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 ya pabinadama, tokabwani bien, navandi na ngai, so nakozwa nzembo nanga wenge okese tu. Olobi ke eza rumeur mpe oyo mpo oyoki, donc c'est-à-dire tokoloba seke alongwe nanu te, azali. Naloba na yo, na Congo nayebi nyonso ndenge ebandaka. Deko bandayaki bamikolo wana badie, bamikolo babengana bango combien de fois? Oh, biso ngai nde asala bavocal eleki ya bakibenzi, ngai nde beta ba deuxième na balibéré eleki ya bato batindi ngai image na ye na misie mo mpa mouvement kaka. Nayebi matanga sele fi mwake Paris yo ndenge nini jesa te misie na bino kala wana si tolongola ye babiloko wana nyonso. Moto aloba yango, moto aza na besoin ya susu te, mpo soki oza na kati ya zamba, kotongaka lion na léopard na banemakanda te, balion na baléopard. Peut-être amonake bango nde bandeki kogêner mosusu, yango azoréclame, azoloba bilo mwa bongo. So azongi, azongi neti lelo akozaka moso soni ya kosola na bato, atangitangi bakombo na bona sansa fone émission. Nazopousse ete akende, mais nayebisi ye ke okese ezalaka ya papa chéri. So oza na contre ta na problème, ndako nini ezanga mesure disciplinaire? Ntango olongo okendaki déjà bongo, oye ntango mwa mbri komela bosi na yo. Mais ntango azo réclamer peut-être voyage, azokende te, même ata balubumbashi awa, même baafrique, pardon, ba même na Congo awa azokende te, peut-être bango bavivaka na yango, même mosusu azomona nzembe baza koécarter déjà petit à petit. Jesam bapesa ngai ye, aza première pipi yo, aza bapremière pipi, baprémisse ya bapipi na biso, badolin, bajesan, bayondi, bamakoso, bapesa ngai ye na papa chéri mosaka. Si nafuli jesan, nafuli jesan na bafiki, nafuli partout, akende na TV. Premier TV neza Canal Kin. Ngam nalekaka nde naleka na petit cellulaire na studio maximum. Premier TV neza Canal Kin, pa Gene Mpunga. Nakendaka na bango tu, badolin, équipe wana tu, badidi Kalombo waza lelo. Mais jesa ayembaki: nazolia, nazolata, nazona bien, kasi eloko moko kaka mputu e mokulu mpe azongisi okokoma ye. Bamema ye mikili, akenda baallemagne, bahollande, babelgique, bafrance. Motu banégligeaka bakomeme na France te. Nde nayebeli mpo na moni oyo tobei na Kongo, bateka mapangu mpo bakende bakongo te, bateka mapangu mpo bakende Mbujimai te, bateka lopangu na capitale awa mpo kekaka poto, comprendre? Donc bref, ntango bamemaki yo de na poto na papa chéri, eza banéglige te, bavoyage ebele, baafrique du Sud, biloko ebele tokenda. Mais libumu, libumu kolia esilaka te. Ata oliaki, oliaki na mois de janvier, février mpe oluka olia. Miso mpe biloko ezobela te, ka libumu mpe akangaka motema te. Ntango mpo ozokende te, kangaka motema mpe bongo. Nga sikoyo oloba nini? Nga sikoyo na memai na télévision, akuta nga si oyokanga naza na baide moko, nalongwa, nasala boye. Non, seko mpe nazwaka suspension ya 45 jours, nakomi président na ngai na 20e jour: président, je suis au courant de rien, tala boye, tala bakosele nga boye. Ya solo, ya solo, dinai namona na télévision, c'était comme ça, nai namona na télévision, nazwi tindika message lelo, loyi babi bamoni nga na TV, abikende TV, nake TV. Pourquoi nazwa courage wana? Yo oza ye te. Te, mais mesure disciplinaire babomaka yango kaka na lettre, surtout na texto, kaka na basupplication. Sala yango par écrit te, oza su plus mieux. Mposa so obengo, bayamba nga te, bareseau bakosela bato neti appareil ya papa chéri elekaka te. Oyo biso tu appareil ya papa chéri tobiki elekaka. So otindi texto, ata boko yoki kosolola na yo, akotanga te. Moto nyonso angaka te messagerie evanda fermé na kati ya appareil na ye, akotanga yanga atangaki, nazonga bulo. Autant que Kaluji asala yango, bato tu basege nani asala yango te, azwa suspension te. Osali, ozwi président, tala boye, tala boye, tala boye. Par exemple, moto azwa ayokaki critique d'interprétation ezalaka fiable te, ezalaka toujours na mwa bafaute, mpo motu soki eyebisa papi mbongo nazwa tini te na kosala mabe. Yo soki oyo bapapi mosaka fanda, papi pesa mbongo. Ndenge namoni Mosaka azotremble, yo faut bakisa moke mpo bandima yo, mpo lokuta eza nini? Mélange ya vérité na solo. Nakokosela kokonte te. Bakolo bano kolataka bien, oza bogar. Nakokoselaka osumbaka na mbetu, oza fo mutu, oza biloko mwa bongo. Il fallait azwa courage. Biso ozwaki, asali texto na biso yango, petit cellulaire asalaka, amona réponse ya président. Lelo oyo toloba, étant que Blanchard Mosaka aza na kati ya administration ya BCBG, ntango bolobi ke bomoni ya baimage ya bongo tutututu, décision eza nini? Décision finale eza nini oyo BCBG ezwi à propos ya makambo oyo ndenge ezoleka eza? Bamusicien baza neti bana basi. Omoni mwana mwasi, soki sayebi mibali, bomoni akomi soin soin, akomi mpe komanke bandeko na basi na kati ya ndako. Soki aza na mibali te, baka mpe compliqué. Baneti bafelin, banyama ya kanda, nyama nyonso, félin, lion, léopard. Soki bozokatela ngombe mosuni ya ngombe to mosuni ya soso, bopesake aliaka. Jour bokopesa nyama mobimba, aboma ye moko. Soki bopesa su nyama kokata, kolia te, akomona mposa aboma. Nde bamise baza lelo, bazomona bamasa bango basala album, esala mpe bango neti. Mais chacun son tour chez les tailleurs. Quitte chauffeur, bavanda nango motu moko. Quitte chauffeur, esengaka distraction te. Bongo te, mosusu eza mpe ezokoarrive peut-être mpo baalbum na bino ezowumela trop, peut-être bamusicien bakoka koloba boye te na présence. Carrière ya Jackson, carrière ya Jackson aza ya na Papa Chéri, akosala carrière koleka Papa Chéri. Tekaka album mo Mama Ngindi. Est ce que ana Congo so oteki album Mama Ngindi? Kotyanga mai na monoko te, na nalobi eloko te. Akufa na 4 album, 5e ebima te. Oyebi ave na biso mosusu basala ba 21 plan, est ce baleki na la? Donc album ezaka ebima ebele te, album eza ewumela, ezala bien. Okozala bilamba ebele, nga aza na bapièce neti nga na bilamba ebele te, na bapièce nasala 30 jours ya mois et 30 jours ya 30 jours na mois moko ya 30 jours ou 31, nango aleka biloko ya makolo 40 te. Soki eleki 40, nakabaka yango. Nakomona biloko ebele mpana nga naza maison d'habillement te. Il faut kendaka kenda, nakabaka kabaka. Oh, pourquoi nakabaka? Parce que Bible elobi loi ya donner et de recevoir. Soki okabaka, okozwa. Loboko ekabaka toujours likolo oyo ozozwa. Nakabaka mpo na Nzambe mpe apesaka ngai yango. Nazalaka toujours na mode chaque bomona koya biloko yango ebele, misu mpe ekendaka nango. Soki nalati yango, namoni osu ntina te. Nakokumisaka toile bilamba na ndako te, osala 7 ans, 8 ans, non, faut ekendaka. Donc ya loi ndenge bamise mpe baza, soki si asentir ke bamasanga bamisa baplan, nga babiloko wana ata danger. Comprendre vraiment, Blanchard, aussi c'est administration ya BCBG nani ezwi décision te likolo ya makambo ya koko? Tozwaka décision soki ndenge bandeli ya koloba na TV wana, juste azwi TV, parce que soza na suspension, okoki koleka na média te. Wana ya loi ya mouvement na biso. Alors ntango okoma oleka na mouvement, ou bien osali usurpation du pouvoir, ousurpe pouvoir, okateli bato. C'est ça qu'on appelle l'usurpation. Ntango oza na suspension, okoki koleka na télé te. Soki aza na suspension. Ntango oza nango ye sikoyo, alobi aza na suspension, bo aleki na télé. Ye indéterminé. Sikoyo ndenge nini aleki na télé? C'est la suspension, c'est la suspension te. Ça, c'est aimer quelque chose avec son contraire. Biso biso na suspension, koleka na TV te. Tozomona azocible ba TV, azoleka déjà, azwi TV lokola place ya règlement de compte na ye. Donc c'est kaza na suspension te, azosala eloko. Bon, bon, mpanga nazomona aza non événement. Moto abanda kolongola musique oyo, Viki Longomba, papa na Wile Longomba, koko Claude Makelele, na 1960 mpo akota pa Grand Kallé na Afrique Jazz. Bato bakesani, indépendance chacha bacompagnie gouvernement na biso, ça date de longtemps. Eza nango événement te. Biso événement eza balle de match. Tobeta so masolo ya balle de match, tobeta so masolo ya Papa Chéri, tobeta so masolo. Aza soda oyo ayaka kati na bino, parce que nga na ndimi te orchestre monene lokola BCBG evandisi administration. Nandimi te ke no, nandimi te ke musicien moko soki azoya te, azosignale pe te. Mais ye asali déjà baélément na ye, bamission asali, alobiki aza suspendu na BCBG, epesaki ye ya durée indéterminée. Et en plus, administration ya BCBG eboyi, elobi ke non, artiste wana aza na suspension te, mais azoya te. Décision eza nini mpo na BCBG, na administration ya BCBG? Même so otuni chef d'état major général Etumba, pire vieux vieux, alakisa biso ke sécurité eza motu atambola ne ye moko na car moko, kaka ye moko na garde corps moko, sans cortège. Momona colonel, capitaine, otondisi bajeep ebele neti okende bitumba. Peut-être général Etumba aleki yo comprendre, atambolaka ye moko. Aloba na biso bo, alobi makambo sodo azonga koma déserteur, lete kipa yango te. Soki alingi tia nde matalisa manduki nde bolakiseke non, déserteur ana place te. Azokoma deya déserteur mpo oza na suspension te, ozokosa oza na suspension, okoma ofingi kodimine bamusicien na biso. Donc azokoma déserteur o déserteur. Toza na temps tokipe makambo neti nga. Aza porte parole ya badéserteur te, naza porte parole ya Binadama, papa chéri, na orchestre na biso BCBG. Azokende déserteur ye moko malembe malembe. Bozomona bino tu, botala, bomona ndenge azoloba bario, ndenge azoloba, bozomona. Est-ce que aza fou? Olobi nanu te. Est-ce que aza fou? Nanu bolobi eloko te. Natili yo main libre, pas secrétaire général. Nasoki eloko oloba tilo te. Natili yo main libre, pas secrétaire général. Ngai natelemaka informel te, nalobelaka mambo eza formel. Naboyaka banti valeur mpona valoriser bavaleur. Secrétaire abi aza na suspension te, président natuni aza na suspension te. Bosoki yo aza na suspension par rapport aki ye moko ebele kosala, olinga asala album, naluka baprétexte ne ebele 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 ebele. Donc mpa na nga azokóma déjà déserteur. Otango akóma déserteur, bozotala. Mais ntango ekoyinda, papa chéri alobi nini, bina alobi, alobi nini, ere yango yango boluka ye, boyebisi aza na suspension te. Soki akozonga te, asone langage. Avandaki, akendaki Poto, aliaki awa, tovandaki nawa, asala mpe makambo ebele na biso, amasa na biso. So ozongi, okende na yo. Pourquoi kobuka pont? So obuki pont, omona bato baa na ngambu te, babukaka pont te. Ozongi okabwana na biso mopoint. Natali biso nini, nasepelaki te. Mais ça va, merci. Tozokende vraiment mpo tosisa na biso dossier oyo. Mais napozaka question moko ya suka ya dossier yango oyo. Nayebi te, ntango bino moko daa na BCBG bozomona bémission oyo asali wana tutu nde bolobi, ntango bolobi wana yo ntoni, toloba boye: est ce que Mosaka aza na message ya kopesa ye, ou bien aza na courage ya kozonga lisusu na kati ya groupe? Biso ekosali mpe kobanga te. So ozala message aotala sikoyo, okopesa ye? Te, si nalobaki na kati, so oza na zamba, nano obimi te. Kobeta masolo alio na baléopard te, mpo bakobomona liboso. Donc nanu oza na monde ya musique, ntango ozotumba bamasano, ozalaki bavie na yo, bamasano ozalaki na bango, yo nde oyembaka danger. Mpo oyemba danger, musique eza mpg collectif aire moko osalaka mpe likolo, osali se masa mwa asalaki likolo, bosali fleur ya bien. Ngai namoni nanga nde na mabe te. Nde namoni epa alobaka lobaka te. Nakamuka émission batindeli nga awa, nde namoni mission mo moto atindeli nga, nde namoni baparole un peu dérisoire, un peu dérapé. Bon, peut-être suite émotion toni zonga mutu komela. Boss, papa chéri Binadama azalaka ne moto ya bato, alingaka ne bato, azalaka ne séparatiste te, azalaka ne apolémique te. Kotala ndenge akumisa akumisa, otala ndenge alinga alinga yo. Donc soki oza osentir ke oza mpena na problème ta mosu na bamaster na yo, otake number one. Soki si apesi loi, esili, ebomaka makambo oyo to ase ye eza mpena aza vaccin makasi. Soso baniati yo yango. Su bayamba ye, atake number one, eza facile mpo bayamba ye. Number one kaka soki texto, otake na texto, ayokaka ta so abetela yango. Biso tu maintenant namoni texto ya Jason, alobi bo, alobi mais likambo olobaki nango ezalaki nango bongo te. Ye alobi yango boyeboye te, mouvement eza yanga na boyi. Baso bafinga, bafinga nga, bafinga bino te. Di Mosaka yebisa ya Jason abanda rep fin nakengam na yebisa banda no rep. Merci beaucoup, vraiment, vraiment merci vraiment. Tozokende vraiment kochite vraiment. Nayebi te, lelo oyo album, album, baalbum, album oyo toyebi te tozela nini na album oyo oyo, parce que ewumeli makasi. Peut-être mpe yango ezosala baartiste bazala mal à l'aise epa na bino. Ogise eza nini? En plus tozoyoka susu yo ozoloba susu idée soki ya nzembo, nzembo na yo. Masave kolingana makambo te na bi mokolo na futur moko. Papa chéri, album apesa nga droit ya 6 mabanga. Nazwaki mbongo ya 5 mabanga moko, na nazweli yango mbongo te. Ya na apesa numéro na nga 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Benganga mpo na libanga na moko etikali. Benganga mama mbongo, benganga te nakoyo na pire na yo, na pire masa na yo, pire masa, pire esombaka lipa te. Donc benganga nde na mbongo. Et puis libanga wenge yaka likolo ya 500 ere yango yango komi benganga te, kolobi kombe te, yaka likolo ya 500. Ah, donc mpo libanga bosi mo ebandaka. Eyebana mpe no ntango moto akopesa eza ebimaka, c'est ça. Oyo to bapesa na internet bebima, oyo to bapesa na th ebima, oyo to bapesa na plainte ebima. Biso plainte tozwa yango sérieux po ti lelo omba ebima na bandeko nango na bokese mosusu. Me mbwa moto ebetaka recto verso na sose bakotiyaka feuille de laurier, ebima na bamasta nango. Recto verso moto ebetaka bamadesu bauta bilanga na baninga na bango, baketi zandu, baketi wenze, bayeti na cité. Me na ndako bamama bapona misusu, babwaka bango misusu, bakota todama. Donc fo yebi yo nde balia yo posala bien. Papa chéri abangaka ne te. Ça peut prendre le temps que ça prendra, mais jour ekobima, bokosepela d'une manière incommensurable. Nabaki album ya roi zemi, soki se zemi ekoti yo, ekontaka période nango 9 mois, soki 7 mois to 9 mois. 7 mois prématuré, 9 mois mwana normal. Zemi ekontaka te ko famille na bango libumu ebimaka te, o famille na bango bakoma ba 15 mois te, wana ekomi ka moko anormal. Mais tili ke zemi ebotamaka kaka po motu moko na zemi na libumu ti lelo aza te. Donc bref, album lokwa tobaki balle de match, tomisa album so après balle de match te, yango moto ebima. Omoni petit naso Abraham Mignon passe nord évident nango, mais azomona ke no faut balle de match yani abima nsima ye pa kobimisa ye neti ngai na futur mokobosa balelo blanche. Ah, oyo ozwaki 5 nsima bangano nabwakelaki bango. Sikoyo nazopesa chanson, otya chanson ni na kotala te tenda to nayoki nzembo oyemba, nayebi te. Wana répété, nga na répété na nga, na répétaka, répétaka bamise biso oke na palais ape ngo barépétaka te. Donc soki ezoko eza na mutu, ozo répété no kaka, ozo répété no kaka. Est-ce que eza normalement kati courant akata mai mpe batika ya simba nzela kende ne bato bakebe na jamais? Soki to entreprise abimi, soki toswani problème ebanda kozwa solution, lelo ekomi ya séparation te, dolukelinga makambo bato babimi problème oyo nga nake nakomi okima mitungisi ya bambanda neti basofa bakimaka embouteillage na nzela. Bato babimi ya Kinshasa, mokulu azwi bitumba, otiki nga na bunda te, ndai okangi nga maboko na nsima. Eske oza na besoin nagani to na mpola te? Nda ye nasali mosala mpambe, elanga nalonaki, ntango akobuka tokomi menke. Nzembo no ebimi te, mais eya na moto nango déjà oyo bayembi ye. Et en plus toloba mpe mo vérité, imagine yango. Ngasi namona, ngasi namona naza na deux bana. Na zemi da topesaka bakombo te. Mwana kuta komi na ba huitième mois, mama mwana botemi komonela. Nzembo nango bandimi nanu. Komona eza nango sarnir la blanche, komona ya sarnir la blanche. Mais na ndimi neti nasi naloba ngo na TV, naloba ngo na biso pano na deux bana. Troisième mois na nga na kobotaka la vie po mama naza na Belgique. Troisième mois nga na troisième, soki mokongo kaka mosaka boti koluka calcul te. Mwana na komone Blanchard mpo nga na kaka bablanc. Donc mwana na komone ozala blanc na bino mission no troisième mois na ngai ya vie. Nga aza awa te oyo totombola tata na biso, totombola noko te. Soki botombola noko na bino, bomama bino boke bosimbe botombola, soki okoya kwe nga mwana komone Blanchard ya misato nalobaka déjà. Blanchard namona bamasa ba Blanchard basi ta Blanchard. Donc ngoloba nini? Vaut mieux prévenir que guérir. Donc yo mpe nzembo no soki osala eza rara. Pourquoi Ted? Parce que aza moto oyo ngai yeba epa papa chéri, pi epesi ya papa chéri, nayeba epa papa chéri. À partir na ye nazwa mwa makambo ebele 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 oyo apesa ngai à partir ya binadama. Sa binadama mbe nayeba Tedi te, sa binadama mbe nazwa ata 1000 francs batedi te. Alors donc yango moni naka reconnaissant lelo ngo nakopesa yango na oyo akabela ngai à partir ya papa chéri. Alors lokola banda ye te akabela ngai biloko wana à partir ya papa chéri, yango to yemba yango na papa chéri. Yo yemba yango na papa chéri. Mais nga koyembisanga papa chéri aza capable alokwa papa Wemba, papa Wemba ayembisa. Omwa te okopesa mpe bamisene lokanda ntango rôle na bango eza nini? Bayemba trop, bayembi trop bona kere bana banda ozongisa bango te, mais lead vocal nga na boss. Et après so bandi okoma so na concert, nzembo babeta? Oh, nano mona te. Okomi musicien ou bien nde? Nano bosankaka asala album te. Wera longola Wera esala, Wera asala kutu soki abandi kutu deuxième kutu moto abaki na TV président Wera esalaka nango grave te. Dio Salemba banzembo toyoka ya makasi makasi ya Zaiko ya Dio Salemba te, ebele via Dio Salemba vie na biso. Eliot Molobe ya lelo namoni ekoki. Quatre coin mpe akoti. Alors ekipaka nango teke soki nasali même na place nanga, soki naza na concert na mati na paloli, soki naza te wana, même Abraham akokotela nga wana paloli. Ezala te ke jour o voya bien te, voya bien te, eza te jour o matabo. Tous les nduli sepo oyebi banda pakwa wendo ti bebe chanda baka mpe na jour moko mongo mosali mafuta. Yo so wendo ozalaka misuka bon. Yo zo souhaiter nga kamba moko. Merci beaucoup. Nalali te, otuna oyebi pondo oyebi ndoto na kolota eza grave. Na nalali te, oyebi ndoto na kolota. Soki masala moko aka na Londres anibo, soki nzembo boye abelaka akomokoma yaya po ye tona oyemba ne trop. Ah, mosaka nayoki, nayoki te ete ndai soki na ya titre kaka te ete ndai. Nayebi te, nayebi te, tokomi vraiment kochite vraiment na fin, mais nayebi te. Bato basinga balobi na question moko napusaki yo na dernière émission totaki kosala, bato balobi nze bamoni yo mabe nzinga ali nazongisa guerre moko boye. Nga nabaki nga na poa kutu te ya kokota na kati ya makambo wana. Babi ya président oyo na président JBC na question oyo natunaki yo ke ya bamusicien ya bese ya maison mais bazofulama beaucoup plus koleka ya bino. Bamomaltraite yango fort, nayebi so eza mabe. Te, bazwa yango fort te. Eza nango question otunaki, et puis nga na répondre yo. Baza bana Wenge, eza lolendo. Mwana tata mwasi abali tata lekaka na kanda, ata koya mpe na saka mbongo, ata soki azwaki nzonzi. Ezaka lokuma Wenge, eza lolendo na biso. Po bamisi mpe bazobima mpe kota bandeko na biso wana, mpa na biso mpe baza ya bongo, baza mwa trop. Papa Chéri abimisa bashai shai, soki otie na chant, corde vocale ya chant, bazwa bavoix ngo, batinda ngo na Gabon, Gabonais moko ajuge. Bamisi mpe ebele babima na maison, mais taso baleki na corde vocale te. Shai Ngenge, Kaluji, soki otali na animation, ebele mpe baanimate babima na maison mère, baleki mpe Kaluji te. Donc eza nango kaka biso, mais kuna mpe eza vice versa. Misu mpe koto baleki, koto misu mpe koto baleki, c'est vice versa. Mais lolendo nango to yaka nani? Lolendo ya nani? Ya Papa Chéri, ya président Wera, ya tata, ya président Blaise Bula. Oyebi, eh, natuna yango Papa Chéri te, natuna yango président Wera te, mpo gana ngai premier drummer ya Wenge, El Pazo, commandant El Pazo, capitaine masa président JB, masa président, premier drummer na bango après Maradona. Papa mo mama mona Mosaka, commandant Papi Mavuzi abinanga Mosaka, otalaka clip ya liboso elekaka na RTNC, clip mo président JB na président na président Wera basalaka. Na couloir. Na couloir. Abi tofuta mbongo, si bafuti Wenge, futi mbongo, bazwa bango basala clip, po clip wana kaka ya skit skit. Basala clip, bamise tu, bablaise Bula, batata, bato ebele balaki ba eh, biso bapale so bamoni biso fo tobeki, tokendaka chiki mo toleka clip wana eza te. Bazwa temps, bacameraman bakei, vie moko akufa, chef, chef ya régime tatikala, président JB na président Wera, tel bamasa to bamonana te. Bango bakei, bakomi wana, babengi bamasa to, bazoyoka te, soki portable eyalaka te, baoya te, bayoya, tosala kaka kosala. Basala clip wana, balata bata danger, bata danger danger. Donc kosala, basala clip wana ti lelo, kobima na bango mibale yango yango ti mona mpe bamasa mpe bakabila bango mouvement yango wana ti lelo mpe bakota maison mère BCBG, ti lelo tokaa top top, parce que bamasa to babaki non, balengele classe chike nga boye boye boye, napale bato su image bayebi te, nayembaka boye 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 boye, bape bayokaka mena bamona te, mais bango basignaka, bafutaka po kase bamasa na bango tu yango clan Wenge kanga tous les clans catch. Esala baza na la koleka ndinga to bango vérité. Te, mais wana wana ce n'est pas marché. Babunda trop, basala trop concert le plus long du monde. Même Jackson atikali obeta te, même Arkeli moto abetanga bango de 20 h à 14 h. Basala makambo ebele, bakabula ba église, bakabula bamabala. Esala ndeni ntango yo ozoyeba biloko oyo, otala misie moko ayeka nsima, abeti na tous les deux groupes wana, alongo, abandi kodénigre bango, abandi kobouder bango. Yo ntango ovandi ota baœuvre oyo, esalaka ndeni? Ezaka neti politicien mo bandi sika, okefinga Gizenga na TV, tokefinga Tshisekedi, tokefinga ve Mzee Kabila, to okefinga papa Mobutu na télévision, bato bataluka, bazoluka nika succès. Surtout awa bautana na bagroupe na bino moko. Ah ouais, bataluka beutana succès oyo na groupe na biso, esaka mpasi elokola voiture ne tuti yo, voiture ne tuti yo, esaka mwa soni na mpasi ya kolobaki voiture na moto etuti nga, mbwana kaka moto aswi nga. Donc esaka mwa mpasi. Otala somoni yango papa Jonas, tobengi na bola benge boyi, premier travailleur ya mokolo, papa Jonas alobabi soki payote elonda koloba, bebele basalaka fierté. Payote eza payote ya JB, payote ya JB, payote ya JB. Soki payote nda koloba, mebele basalaka fierté, mpo nde mingi baya na bapayote wana, baya kobondela, baya babluka bulo, baya na bandeko na bango mosusu, baya na balipapa la gomme, kutu muna change couleur. Mais lelo bazwa oyo bazwa, bakoma mpe ndenge bakoma, eya faux, eya faux, des fois eswaka. Merci beaucoup. Eboyaka sikoyo otiaka barrière na baoyo baya nsima. Eloko oza na lare moko, olobi napesa bapetit quartier baluka lare, bachangeaka lare, soki bakomokimo na mbongo oyo bakoya nsima, bakobebisa. Donc momoni mutu moko akobebisela baninga tu batikali. Yango différence ya mundele na mutu mwindu: mundele soki abimi na libulu, atikaka echelle, ati singa, ati liboko, motu na kati abima. Mais mutu mwindu soki abimi, asomaka pao, azipa po bana kati. Yango kama na famille moko, bana ministre, bato batutu batikali babonga te. Merci beaucoup, Blanchard Mosaka, merci vraiment. Mais oyo batikali bakembaka. Merci vraiment. Tokomi vraiment na suka, bakomi da kosala ainsi, tokomi na suka. Nayebi te, dernier message no opesa peut-être na oyo tozalaki totuna, oyo totuni te, message okopesa mpo toclôturer. Papa Chéri, félicité bino, abina betela maboko ndenge bolandaki biso na baconcert to na bakermesse na baextrême bisika ti tobetaki, bozalaki présent. Vraiment félicitation. Vacance bomoni apesi vacance no kilo couleur, bozongi nesengo tu. Po biso baki toalaka papa chéri aza kwa porteur. Porteur akipaka eloko bamemisi na motu te, mbongo ne kaka. Atomisi likolo ya moto akomemela yo, ye kaka mbongo na ye. Donc atalaka couleur ya motu te. Oza fanatique ya président Wera, oza fanatique ya Latino, oza fanatique ya Viva, oza fanatique ya Kintweni, soki okoti mpa na biso akopesa cure complet na yo. Alors kwa docteur. Donc bref, bosepelaki, bomoni ndenge asepesepesi bino. Biso 2 semaines topema na bapale, tozwaki mbongo ya vacances, mbongo kaka ya vacances esepelaki biso bien. Omoni kuti misala na pala, basoudeur baosala, baplombier baosala na mbongo ya vacances tozwaki pa papa chéri. Félicitation kaka bosi na ngai. Soki tobandi baconcert, toleka pa bamarchevêque awa, toleka partout, tolobaka ndenge pa tokondobeta, boyeba pa tobandobeta po mondele amayele mingi, mondele amayele mingi. Aboyaki soki mondele aboyaki kosala tige coton, mbe basusu ya Congo, Afrique batikala motakala. Soki boyaki na papa chéri te, mbe bosinga kosepela wapi? Mondele abete nsala tige coton, bokomeka mokona moto alanda susu mbango anga bome te, monaka nga bende lisala lisala kobenda ya pasi te, mais zongisa mondele abina tige coton. Musique Congo, bokende bapiraterie, bokende mamo ebele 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 ebele, mais artiste akufa pauvre. So boyi na papa chéri te, asepelisaka bato mpe tosuka wapi? Po aza danger te, ma adanger, adanger, adanger. Na profite napesa mbote na ngai na boss na ngai Binada Mamoto Pamba, pazali papa na Daida, papa na Soya, papa na Abraham. Napesi mbote pazali papa na petit na ngai Junior. Napesi Prince Ngalema Ntsele, le millionnaire Dani Nene, Real de Madrid, prêtre, premier citoyen Lyon Blanchard Kabanga, Nechapine, plein de grâce, futur marié, chef d'entreprise Blaise Fashion, Martin Massinda Le Bogard, Magloire Mpanda, hey! Élysée Bamwa, Bamwa Élysée, mwasi ya bassin pembe, bete ebele semeki na nga moko. Napesi mbote ebele mama na Bertoli, napesi mbote pa azali, nabosani te Endongala, nabosani te Dada Mosisi na 12e wana, napesi bango mpe mbote pa bazali. Napesi architecte Dominique Dode Makuntwala en Allemagne, architecte Dominique Dode Makuntwala en Allemagne, napesi mbote ebele mpo ozali. Merci beaucoup, Blanchard. Eric Lumbila, napesi mbote epa azali, mpo mikolo napesa mbote ebele te, mikolo solo basolola yo omwana umela nanga te. Napesi Eric Lumbila mpe mbote. Contact, numéro contact surtout mpona bato oyo moko wana tikali wana. 09 09 marchevêque, ocomprendre kaza likolo ya bapasteur, likolo ya baarchevêque, ya marchevêque quoi, ya bon, ah, somo na rappel. Donc 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Petit nanga Chiko Sambu, napesi mbote ebele, la lumière des États-Unis pazali. Donc yanga Blanchard wana mpona prouver basuka na kotikela bino lelo. Nalobi eye Françoise Niombo, vrai chéri, yebi na bosana ko te mpona kopesa bino proverbe basuka na bana bala poto, bana Afrique du Sud partout. Président so Alino na Afrique du Sud, Alain, Alain Kadima na Afrique du Sud, Alain Kadima na Afrique du Sud, bambote na mpa boza nana beya nana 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 omeyaka. Numéro na ngai 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Proverbe basuka na bana bino kaka Juliette National de coiffure ejouera des rôles, ekobongisa elongi, ekoki mpe kobebisa elongi, mpo ekozokisa yo. Il faut ozala mwa prudent quoi, batela monoko mpo maloba biso koboma biso, kobikisa mpe biso. Marchevêque batala biso. Sakoko tolobaki makambo na ye. Ezwi epena na ndenge moko bien. Merci beaucoup, vraiment, vraiment. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Nayebi ke émission oyo soki bolandi biso, c'est grâce à Gloire Ngindo, le caméraman le plus expérimenté de l'Afrique centrale. J'espère que tozalaki vraiment mpe tosololi bien. Nayebi ke edéranger nango moto te. Nazo remercier toujours beaucoup plus monsieur Edo Amani Ramani Kota, très puissant, très puissant, plus que la puissance elle-même. Donc monsieur oui, Edo Amani Ramani Kota. Ramani Kota. Ah, motema ya mama Geneviève Amani, mama possible, mama sociale. Maman Geneviève, mama possible. Ah, c'est ça. Napesi bino tout mot famille, famille Amani mobimba. Je vois Maria Faisait Amani. Pourquoi pas penser à la gâchette de la famille Amani, c'est bien et bien Chancy Amani, sans oublier la famille, sans oublier la diva de la famille Amani, c'est bien et bien Léonie Amani. Je salue toute la famille Amani, bisika ezali, et surtout, napesi lisusu mbote mpe na remercier hiérarchie mobimba ya EHP Media, à commençant par lui-même le coordonnateur quoi, Doudou Kiambele. Napesi yo mpe mbote place ozali. Babisinga famille benanaka mais ekatanaka te. Mama Brigitte Vemba, napesi yo mbote na kati ya ville ya Capelle na kati na Allemagne, napesi yo mbote. Sans oublier GK Kabala, la principauté, babi mikolo ozokana te, ndeko ya Lea Kabala, napesi yo mbote place oza. Singa famille ebendanaka soki eza élastique, mais soki eza élastique te, ekatana. Mikolo nanga bule na anti proverbe po bato baloba yango trop. Soki eza élastique, ebendana, mais soki eza élastique te. Soki eza élastique. Merci beaucoup vraiment, j'ai dit et j'ai fini. Ciao, à la prochaine, bye, merci.